Mote azote ya prédication na yeza lo banzambe te. Azobete na bato masolo ya bomo na ye. Ndenga voyage ki na France, agendeki na Belgique, agendeki soki na États-Unis. Alors que ça va tomber griffe na ye à veste. Mais awezaka montre nous le Père et cela nous suffit. Na kisa biso tata pe boki na biso. Tobeta masolo na biso wa te. Amen. Il faut qu'on la pambola pour se retrouver devant parole ya kitoko ye ko pambola pe na toko na lelo. Dima ke zamba ko pambola yo. Dima ke zamba ko bikisa yo. Dima ke zamba ko dongela yo. Akosala eto ezalaki makasi eye sama pete. Pe amonaki ka suki ko la fungoleze na au nom de Jésus. Kwa fungola kazela bisiko zeleza la kate. Oya ndimi yango abeteli Yesu Kristo maboko makasi na ndimo na ditelekele. L'autel tout à l'ikomi na biso. Ils sont dans le troisième saut. Oui, ils ont mis dans le livre d'Apocalypse, chapitre 6, versets 5 à 8. Pasteur Sogo Joli Biso, Okotange la Biso. Apocalypse 6, versets 5 à 6. 5 à 6, nous lisons au nom du Seigneur Jésus. Amen. Quand il ouvrit le troisième sceau, j'attendis le troisième animal s'écrier. Viens. Yaka. Et je vis. C'est un cheval noir. Ezalaki na punda ya moindo. Celui qui le montait tenait une balance à la main. Oyo amatili koona yango azalaki na emekelo to epimelo balance na français na loboko na ye. Et j'entends comme une voix au milieu de 4 autres animaux qui disait, pena yoki lokola mongo kati na bikelo mine na bomo imoko ezoloba boye. Une mesure de blé pour un denier. Alobi epimeli moko ya masangu eza na denario moko. 3 mesures d'orge pour un denier. Epimelo misato ya loso avec la denario moko. Quant à l'huile et au vin, n'y touche pas. Kasi na yo etali mafuta pe vinyo komeka kosimba yango te. En d'autres termes, ne faites pas le mal à l'huile et au vin. Amen. La tradition mosusu kosala mabete na mafuta pe na vinyo to fai na kombo na Yesu. Nzamba protégeaka mafuta na vinyo makasi. Amen. Olingozo likambona Nzambe yo simaka mafuta na vinyo. On comprend dans mon amour tango mokesima. Ils ont ma photo à l'eau metete. Ils ont ma photo à l'eau tout. Amen. Ils ont l'os à mangate. Ils ont l'os à opalate. Ils ont l'os à bumbate pour la sango le toko mawana. Amen. Donc quand tu as na troisième saut depuis je crois le vendredi. Tango zo fungole lembo ya misato trakaki bongo. Ja babengi ye yaka azomona punda moko ya couleur noire azobima pe asimbi balance na maboko na toyi balance ya chance te bateki ngulu babunga balance te so lingoye ba balance otuni ser na biso bateka nini ya ngulu ser na mama apotre ayebi balance. Amen. Asimbi balance na loboko na ye. Mais tango azoya mongongo pe moke uti kati na les 4 êtres vivants. Ezo pesa prix. Amen. Ezo déterminer prix ya koteka tozoka blena orge bo tozoka pena biso lokola masangu na aloso. Pues akaba céréales. Balobi tala esengeli kopo moko ya masangu ou bien tout on a l'os le vous avez moins plus cher que nini l'os masangu balobi teka kopo moko ya loso na 10 francs congolais soit na 1 denier kopo pe misato ya masangu eteka na 1 denier 3 kopo ya masangu 1 denier kopo moko ya loso pe 1 denier c'est-à-dire ton moyen qui kopo ya loso eleki masangu na valeur. C'est pas mon désali. Amen. Amen. Tosima qui d'abord te démontrer pourquoi cheval a la couleur noire. Pendant de quoi il y a dans Nicoloté, tous ont la tamwa mouké mais ma écriture, vous n'avez pas bien aimé. Tout le monde a couleur noire, c'est la couleur nini.
Tobaki couleur ya ténèbres la couleur nini? Ya no yaki molili ezalaka na couleur ya noir, n'est-ce pas? Molili ezala na couleur ya noir. Tango tomoni couleur noire, contrairement à couleur blanche, Apocalypse chapitre 1 ezalaka pe lumière justice mais lumière ya lokuta. Tomoni pe awa azoya pe na couleur ya noir. Totalaki na kati na Bible couleur noire ezalaka couleur ya ténèbres. Amen. C'est-à-dire que nyamo ya zo ya cheval oyo zo marcher na milili. Boye tolobaki te. Ne tolimbolaki différentes sortes ya ténèbres kati na Bible tolobaki boye ke il y a les ténèbres oyo ezalaka pe la loi. On nzamba zo se cacher na kati na yango. Il azozingama na molili lokola tente. Aza caché dans les ténèbres. Wana osimba Satan na te. Ezalaka ténèbres ya la loi. On nzamba zaki ya komi bomba bomba. Amen. Tosimba qui peut ténèbres comme la souffrance par rapport à Mokanda à Job. Ténèbres comme nini banzala, comme kufa, comme difficulté, comme la mort, comme les maladies, ça s'appelle les ténèbres. Il y a moins de que ténèbres comme la katanga on se défait là. Amen. Eh bien ta butu umeli sukatongo ekota. Butu ekota wapi na Eden. Tango tiapo tango adazo kweya molili ekota mo klimobimba. C'est-à-dire que maladie ekoti, ma maladie ekoti, souffrance ekoti, kufa pe ekoti. Amen. Mais ils ont dit que milili comme la tango molaite. Le Seigneur a qui molili esila. Yango tango mataki sur la croix de Golgotha, balobi kobanda 6e heure. Molili bandiko kota na mokili. Molili ya moniki lokola baibai ke ekulusu, molili alongi. Bongo ta kanisa ki. Amen. Molili est dominé comme dans midi. Ténèbres koti. Amen. Mais la 3e heure, to 15h na biso lelo. Walobi Jésus a kangi makasi. Tango akriye mara moko makambo salami. Mabele ningani basatu ba bibi na Marita. Elamba ya tepelo e pasuki pe molili saliboni e kimi moye réapparaître lisusu. C'est-à-dire que Yesu alongi molili. Amen. Yesu alonga molili bien aimé. Alonga le molili na kombo na Yesu. Molili zo ya pona ko sipa bongo. Molili za wewe motoki. Molili za kapema sombo. Fonoli. Baliki le mama ya quartier zo la dona suka ya mbula wewe. Molili yango wana. Mais lokola alonga molili, okolonga na kombo la kwa Yesu Kristo. Amen. Bakomona pasi pona koluka yo. Bako souffrir. Yo dimangote. Zamba obeta ba mosusu. Bakolia na bango na bango. Taka bakoluka bazio te. Babi balokwa torate mona na yoyo, torate mobali na yo, yo moko de tokolia yo. Entre bango bakolia. Ero ba ta paniquer sasa ninga zo simba te. Donc les ténèbres de la capelle souffrance c'est bongo na bongo. Donc ndai ko sima mokanda ya 2 Corinthiens. Na chapitre 6 verset 11 à 16. Alobi boye. Rapport nini ezali entre la justice et l'iniquité. Amen. Entre la lumière et les ténèbres. C'est que Paul a démontré nini. A démontré la justice comme la lumière. Baba da qui va traiter. Amen. Paul a démontré que la lumière dans la justice, Jésus dans la lumière. Alors entre la justice et l'iniquité, on a la lumière et les ténèbres. L'iniquité dans la ténèbres. Amen. Iniquité dans la ténèbres, où ils ont la couleur noire. Tu comprends nini? C'est-à-dire que tant mon moto ya soya, a matri de un cheval noir, a soya pour la cocotte, ça iniquité quand il a mokili. Amen. Iniquité c'est quoi? Iniquité c'est que moto a abandonné le vrai Dieu. A s'attacher na banzambe na bikeko. Na bato bakomi banzambe lelo. Amen. C'est que tango cheval azoya na mission ya kolongola bato dans la lumière, dans la justice, bazo na la ténèbre où ils ont iniquité. Amen, les bien-aimés. Aussi moi muke bandeko bazala kité. Au bois 15 ans pour embrasser kimbangu au côté na iniquité. Au côté na ténèbre. Pour motoko manzambe te. Amen. Les nzambo za limité, aux autres les nzambo za la limite. Nzambe aloposo muindo, uzambo tona mawati. Amen.
ndima nzambe aza nzambe kaka ya planète ya terre te, mais nzambe ya tout l'univers. C'est-à-dire aza nzambe ya kunza univers mobimba comme le Seigneur Jésus-Christ. Amen. Mais nzambe ya loboso mwindo kaka sa nzambe moko asuki ondimele ndenge nini. Kwa nzambe ba kwe nyonso na iniquité. Banzambe ya ba territoire ya ba tribu, nzambe ya ba Congo, ududia Congo, nzambe ya Masuki ya Bangando, Pierre Bongima, nzambe ya Opala, Moïse libérateur, banzambe moto akomi nzambe. Amen. Ondime Lumumba nzambe na yo akotikati na iniquité. Lumumba koma nzambe te. Ba merge ba fina ye ba boma ya kufa sekwate. Dela akomi nzambe mobimba. Nzambe Lumumba. Lumumba te ba nzambe. Amen. Mais aux hommes autorisés nous pour dimeli nzambe oyo azana trône oyo eza éternel. Nzambe azana commencement ya vie te, azana na fin de vie te. Comme on a eu Melchisedec, roi de Salem, azana généalogie te, tata te, mama te, de côté, Emmanuel te, Souka te, azana vie éternelle, c'est le Seigneur Jésus-Christ. Amen. Yo dimi nzambe ya sekwa te, akose mushakasio ndengini. Posima ya kufa lisekwa ezali. Mais posé quoi? Ndimela moto ya longa liwa. Moto ya longa liwa ezalaka Jésus. So kufa kate ndimela bakimbangu. Ndimela mais soko liko kokufaka. Puis on a dit que un jour c'est quoi? Ndimela nzambo ya kufa c'est quoi? Amen. Yeta tika lita polele. Libanga elongo azana bomoi. Amen. Azape kati na biso lelo. Aselo bikamo na kombo na biso. Au nom de Jésus. Amen. Donc, mon père a un cheval blanc, a une mission pour nous justice. Batuma contre la carte de l'iniquité, où ils ont les ténèbres, couleur noire. Amen. Mais on demeure quatre dans le bayasol. Et on a dit au kimi assemblée de ces ballons caillons, au mitra scellé, zela yali félopé à l'ibébi. Amen. Il a dissipé à l'okuta pesape iniquité. Ténèbres. Au côté place sur ce devait falsifier, pas changer parole de Dieu, c'est ça aussi l'iniquité. Amen. Bien aimé dans le Seigneur. Au côté place il y a pas si bazoté, moi c'est tellement azo prêcher. Alléluia. Termina liputa liboso ya bibali. Ce qui était ni ya jipe. La ebele ya meshe ti sima na mukongo. Na bajate ya velo na matoi. Azui basili na ya chepe na miso na ye. Ache couleur ya likoke na monoko na ye. Suivez-moi. Akila na monoko na ye. Matama na apambi yango abongisi. Yo fa de zone na mwasi iniquité. Abomination. Amen. Bien aimé dans le Seigneur. Amen. Mettez la colonne à bas comme un casque dans le Seigneur. La couleur noire et la couleur ya iniquité. Amen. Mais les autres ont dit que Azan a balance dans le bord. Tous aussi maintenant la balance. Montant que balance à Azan. Mais par rapport à Israël, balance dans la langue, on doit mesurer na yango soit des poids, soit des mesures de capacité. Ils ont qui épilé par hair, par bat, par des niveaux par omer. La Bible, par des agonions sur le la balance. Et là, quand ils ont servi, ils mesurer poids, pour mesurer capacité, il y a biloko, abengi yango pe la balance. Amen. Mais baboni moto ya zoya na cheval noir oyo asimbi balance na maboko na ye. C'est kazo kende pona koteka. Amen. Shao ke pona koteka. Si balance ndio basala pona koteka mingi. Koteka madesu, koteka pomme de terre, koteka ail, koteka oignon, koteka muzumba, koteka ngombe, basala ka balance. Amen. Yemba zo kende pona koteka. Mais tant que kende pona teka, voici parmi les 4 êtres vivants. Ezwe bisenini, dengo zo teka wana. Il faut teka na bosembo. Amen. Comme on dit ça, tu as massacré teka ngona un denier. Tant que nzambe ye moko azo fixé prix à koteka. Amen. Tu vas dire ça que kosala mabe na vinyo na mafuta te.
frère toujours simba ya lo balance zamba lobela sur balance makasi motindo ya kopima biloko awa naozongela bama ya iya te batekaka loso bandeko basi batekaka ba muzumba na ba balance wana odiminie balance wana kopo gagner terrain monene iniquité. Dimano amen. Otekaka loso osali bomba secret ozwa gobele kuna boye ya monene osali bashimi na yo kata obalukisi otie yango pozo intérêt mona ya nzambe osali yango nzambe azokondane yango eza topesa baécriture mpo ndima yango nakende na doctrine na nzoto nano boye mpo tosauve peut-être osaka péché mosu oyebaka te kani okutela kopo ya nguba wana tomate yango balukisi yango paloli yango na se pacha okati ozo balukisi yango ndenge mpo oganye intérêt eza péché na maboko na nzambe. Amen. So sala yango bongola motema na kombo na Yesu. Tia balance osoma yango na magasin pima na ngongulu na yo ata ozwi 10 francs bénéfice nzamba kopambola yo. Mais soko osali o diminuer mesure o forcer ba manipuler yango bien aimé dans les séries goza na condamnation pa ya nzambe. Otekali moto 1 kilo ya ngulu 2 kilo ya ngulu 3 kilo ya ngulu ya ngombe motaka ndekomize na balance mosusu awa ezate soki mwa 80 grammes soki mwenye komi ata 1 kilo te mais wakite 1 kilo yango wana yo moniki oganye menza bazo condamner yango. Amen. Totaka ba écriture na do tosimo kanda ya nzambe amokanda Deutéronome chapitre 25 verset 14 à 15 oyo bakezanga te. Deutéronome 25 14 à 15. Deutéronome 25 14 à 15 totanga yango tozonga pesiko na molimo. Deutéronome 25 14 à 15. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus. Amen. Tu n'auras point dans ta maison des sortes d'EPHA. EPHA ezape balance. Amen na Israël. Babina ndako na yokozala na lolenge mibale ya mesure te ya EPHA. Ya lokuta na ya solo ozangisa kote. Un grand et un petit. Ya mwa muke na ya monene. Tu auras un point exact. Okoza na mekelo to epimeli oyeza exact. Et juste. Point eza juste. So moni passer Matatias opimeli na point ya monene ya solo. Moto oyebi ete oye na mwa point ya muke. Nzamba condamné ya. Et dans la moto il est non il est salé la poids exact. Amen. Oche tomate ya nguba cha tomate ya nguba mobimba gobele ya nguba mobimba kokata te kotokisa pete po kamola yango ozoli ya mbongo ya lisumu ozoli sabana na mbongo ya péché. Kendo si ça vient de même autant. Tu auras un EPHA exact et juste. On a épiméré juste et peu exact. Afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. C'est-à-dire comme il connaît qu'il y a des moulaïs, n'importe quoi nzamba kopesa yo, ça est là qu'à point juste. Très bien. Balance ça là juste. Car en d'autres termes, balance pesa kabo mo imolai. Très bien. Bon mo imolai de la vie éternelle. Voilà. Sauf que c'est balance ça juste aux vie éternelle. Voilà. Car tu comprends que ça balance ya venu ya banda côté. Amen. Donc si. Car quiconque fait ces choses quiconque commet une iniquité est en abomination à l'Éternel ton osali makambo wana iniquité na miso ya Nzambe ozambindo nakena lolenge ya nzoto que fosalaka point exact na banda koteka ba secret quelque part na koteka ba secret ba tomate ba nini mais tukosoma ka 5 kilo na type wana ya koteka omoni na kati ya soko ya secret auzo bénéfice ebele koleka ngai mais tokosela même kopo ya tomate yo saka ndenge ni moshe ndena no ngati yo zo bebisi ngamba ngana ozo bela ka secret to ndenge ni ngabya yebi makambo tetika abizwa secret ya mwa mai mchango na mwa mai wana wa poto uchango na se kopo ya tomate tango ukauka ikangami wana sikota moto aye akomona pete yo pataka kotokela chela kaye okoza bénéfice benga na sala ngote.
Amen. Zabazo condamné à ils ont péché. Poids exact. Balance juste. Amen. Aussi si. Nasisi. Zoela biso mokanda ya Nzambe. Na etali balance juste. C'est que tu as comme la Bible dans deux sortes de balance. Soit on mokanda ya Nzambe pour la balance juste on est dans Mazolo Proverbe chapitre 16 verset 11. Proverbe 16 11. Nzamba lingaka balance za la juste. Aboyi balance ya lokuta. Saïdi balance ya lokuta iniquité abomination liboso ya Nzambe. Proverbe 11 Proverbe 16 11. Proverbe chapitre 16 verset 11. Le poids et la balance juste sont devant l'Éternel. Balobike epimelo na balance eza juste eza liboso na Nzambe. Tous les poids du sac sont son ouvrage. Alors même kopima biloko ya sac eza mosala ya Nzambe. Amen. Alors balance juste eza liboso ya Nzambe. Epimelo ya sac eza pe liboso ya Nzambe. Deko sala kote ya kazama mwana ka mbongo sana. Osa kazama pambo loke de liboso fuluka ndozo kosaka bato. Hata pesi ndi nezama pambo na hote. Amen. Sala bi to. Deko yoki sobe sayo sala ka bongo la kotema. Elo zamba kolimbi sayo. Ningi wa maya ya tia maya masanga baba ya loso maya muzumba. Baba ya ngombe, baba oteka madesu, ukata gobelea madesu te, teka gobele mobimba. Soke tende monoko na chaku, soke tende kunya mai, koteka te, soke tende alaua, kokosa bato te. Kose la bomba sekere te. Amen. Eza péché pa ya Nzambe. Amen. Tozi mokanda ya Nzambe lisusu, nous allons sur Lévitique chapitre 19 verset 35 à 36. Voilà ce qui fait à la juste. Lévitique 19, 35 à 36. Lévitique 19, 35 à 36. Vous ne commettrez point d'iniquité dans les jugements. Ni dans les mesures de dimension. De capacité. Ni dans les poids. Ni dans les mesures de capacité. Vous aurez des balances justes. Amen. Des poids justes. Des œufs justes. Et des hairs justes. Même dans le jugement, balance dans la juste. Très bien. Qu'on favorise mosuité, on tiola, on condamne mon bon à qui n'a raison là. Très bien. Parce que ma bouche est au côté. Attaque. Dans les combats la météo. Très bien. Balance dans la juste. Et cause là. Mon bon la somoki. Azana likamba na raison, pèse raison na très bien. Et puis ça mon que c'est lui frère Mabé, 5 bolimbis. Oui. Amen. Mon bon laquelle il banda église, mon pas sumuki, balance dans la juste. Très bien. On a un donateur dans l'église, azala pas mis comité de soutien. Amen. Azala kaboye au moni bon moni, azala même na valeur na kati na église. Ata yake za moti na bususu. Oui. Kufa danza na balance za la juste. Très bien. Deo kende kotala mozu tabe mobola. Amen. Tafadi wana simisi. Kende utala. Oui. Amen. Oui. Ope afanya na meto ya monene wa tala pe. Bon. Ko kage pana mozu teke kwa na zoka mwa kutu kibianza. Na ubenda mwa tu kwa na kenda za transport. Tala bango nyonso. Merci. Balance la juste. Suivez za la juste. Ko kata le kangwe za la juste. Amen. Amen. Tulingi to balisa na makamoto kosala. Photo peser na balance. Oui. Amen. Lingomba météo. Amen. Osanga balance na nzako na yote. Mais pas n'importe quelle balance ou est juste. Amen. Amen. Olingo so machipe ya kotala ya kolata peser yango na balance. Amen. Soki balance etengami tika.
On comprend le langage de Nate. On dit que ça va pantalon à ta frère. Avant là, tu as un pantalon, c'est un bon balance. C'est quoi là? Et tu es juste. C'est juste là. Amen. Mais ceux qui balancent des petits pantalons. On t'a dit aiguille et tengami. Wakango. Péa na kwa wate. Tozoli kani na kani na lingomba ya météo. Kola tanabiso to peser na balance. Amen. Dilo ba zambe to cha na balance. Non to kosala balance sunga biso. Mais pas n'importe quelle balance, balance eza juste. Nzamba ini fausse balance. Ochako na ndako na yo eza sango ya mawa. Amen. Nous avons regardé Ézéchiel chapitre 45 verset 10. Tokoma tomo na tatou asibi ya épée balance. Il y a des balances, fausse balance et balance est juste. Vous voyez ce que la balance est ligne. Ézéchiel 45 verset 10. Verset 10. Verset 10. Ok. Ayez des balances justes. Bozala na bimekelo eza semba, mosembo juste. Un œuf juste. Et fa eza pe juste. Un bat juste. Bate eza komone panique eza ba komo ba mesure. Ba mesure patata. Amen. Vous avez patata. Eza kola mesure de capacité, mesure de poids et on kana mo be kana Israël ba bat. Oui. Ba he ba ni. Ozala na ngo eza juste. Et c'est l'œuf et les battes auront la même mesure. Bipimelo nyoso na kana mesure mo. Les battes contiennent Sukatawa. Tola saka kenzamba lingi mesure eza juste. Balance eza juste. Fausse balance zamba boya. Amen. Zamba condamna Israël à cause de la fausse balance. Je vais vous Proverbe chapitre 11 verset 1. Proverbe chapitre 11 verset 1er. Tagira biso yango wana. 11 premier verset. La balance est fausse est honoraire à l'Éternel. On dit que balance ya mabe eloko eza oreille dans la tête eloko eza mabe koleka. C'est que ça loko inami. Oui. Eza loko la loko moto a dégoûté a boyi yango ata na miso te. Eza loko la moto sumbi nyei quelque part. Bon nyei na mo poto la après 2 jours de combien de problèmes. Pourquoi il commet déjà trop sale? C'est que ça que balance oyo eza mabe. Fausse balance eza honoraire et pas ensemble. Mais le poids juste lui est agréable. Kasi pimelo eza juste de asepela kana yako. Amen, bien dans le Seigneur. Yango nzamba boya kondonaka Ephraim à cause de ma fausse balance. Osée chapitre 12 verset 8. Zwana noana. Si Mozimbe Amos 8 et 5. Osée 12 8. Si Mozimbe Amos 8 et 5. Osée. Osée balance na ndako, Osée moto na mawa. Osée combien? Osée chapitre 12 verset 8. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus. Amen. Ephraim est un marchand. Ephraim azai moté qui se moto na mombongo. Qui a dans sa main des balances fausses. Oyo maboko na ye azana bipimelo ya mabe ya lokuta. Il aime à tromper. Alingaka mingi kokosa. Amen. C'est-à-dire que bato basi balance. Eza bato batekisaka masango. Vraiment. Eza batekisi. Vraiment. Amen. Ba marchand. Ba vendeur. Les batambolaka na balance. Oui. Mais nzamba yo Ephraim ozai commerçant. Mais keba ozotambolaka na balance ya lokuta. Amen. C'est-à-dire qu'il faut contrôler commerçant nyoso zoyaka koteka biloko na ye. Amen. Tango azoteka il faut na balance eza juste. Amen. Commerçant za kade mambusi. Commerçant za ka moté na ka César. Commerçant za moté ya mitema. Commerçant penga matati ya sera. Na ye na météo pour na teka marchandise. Marchandise ya kitoko. Yo pesi mwango eza kondima. Ana pesi yo iloba na Nzambe. Mais contrôler balance na ngai. Eza fausse balance te.
Yo teka soko soma smaka bulubulu. Avant somba marchandise. Ce qui n'est pas de ce qui lorsqu'on vérifie qu'on a nos balances. Ils ont tripoté, ils ont manipulé, ils ont la balance, ils ont juste. Fausse balance, ils ont inéquité, ils vont se rassembler. Amen. Monter qu'ils appellent ministre de Dieu. Balance l'appelle parole de Dieu. Amen. L'enseignement. Mais l'enseignement, ils ont juste. Tant que nous avons Seigneur avant sombe la baola ta chali pour la balance. La vie te go sombe la boke. Leo tena ni watu sani ataka kama mama apotre. Oteka kama nini ya bangulo za na balance. Kwa ngana mizera wa pataloyo. Ndio watu kama ti patalo chali kwa na balance ya ngulu. Oche esibite. Otiki o anate. La balance c'est la parole de Dieu. Pour dire quoi? Et loko nyoso lido sa na vie na yo ife kokana na liloba ya jambe. Soki parole boy yango, osali yango, balance comme injuste. Amen, bien aimé dans le Seigneur. Est-ce que vous l'entendez bien? Oui. Vous êtes d'accord avec moi? Maté yango sur côté yama. Balance unité de mesure, c'est le Seigneur Jésus-Christ. Très bien. Amen. Yango totango tango tokene monsieur comme na Bible. 3 mesures ya orge. Il faut être comme jour na un denier. Voilà. Il y a des mesures peut appeler un dédié. Amen. En 3 mesures, il y a des nini. Oui, c'est un dédié. C'est la loi, les psaumes et les prophètes. Très bien. Dédié dans la salaire. Salaire dans la de Jésus. Oui. Et que ce soit la loi, les psaumes, les prophètes et par les rapports à Jésus. Amen. Le blé dans la capitale, il peut s'appeler Papa. Amen. Batoma. Bisoto yepelelo. Amen. Tozo interpréter Bible. To bimisaka ka Yesu. Oui. L'idée de mesure c'est Jésus. Amen. Balance c'est Jésus. Nyoso to mosala na maloba na bisala. To sala kona kombo na Yesu. Kula dit c'est la parole de Dieu. Amen. Bien dans le Seigneur. Amen. Amen. Okoti na lingomba okuti balance ya mabe kokota te. Iniquité zawana. Kokota bikota kota. Okendo kumba malédiction. Amen. Vérifiez balance. Bateme na ngweza na kombo ya nani. Pesa ya modèle ni. Okuti zo pimba moto. Oh, vous devez baptiser du feu. Allez pimba moto. Tu me la moto. Ba soto ko ngambo. Fausse balance. Okoti kuna ko embrasser iniquité. Amen. Amen. Okuti bato bazo yemba bien bazo bina. Mais moi c'est ma côté. Voilà c'est un gars. Et là juste était. Amen. Bien dans le Seigneur. Voilà c'est ça là. Juste. Osée 8:5. Ça bazo condamné yo Ephraim motora mombongo. Bezo tambola kana balance ya lokuta pona contrôler bateau. C'est que matin ya nyonso ya lokuta eza fausse balance. Amen. Na yo mosombi, na yo moteki bato na mawa. Amen. Amen. Amos 8:5. Amos chapitre 8 verset 5. Tanganali. Azilangana lukango. Amos 8:5. Totangi yango na kombo na Yesu. Bile lobi boye. Vous dites, quand la nouvelle ligne sera-t-elle passée? Tango sanza ya ekoleka. Tango ni sanza skekoleka. Tango nini? Afin que nous vendions du blé. Pour être biso toteka masangu. Quand finira le sabbat, afin que nous ouvrions les greniers. Kati sabbat ekosila tango ni poto fungola bibombelo babiso. Nous diminuerons les fa. Tokonkutola boepimelo. Nous augmenterons les prix. Nous falsifierons les balances pour tromper. Puis nous achèterons les misérables pour de l'argent. Amen. Tango ni bona de kokoka toko sabato. Wana kokuto la pena de mesure nanga penza balance nanga ina kokuto la pena matisi talo. Amen. Pona dezoya okoteka ndenge nini?
Comme on a dit à l'os, on a compétent des secrets. Yo so binga mo so kina chaku, on a quoi chaku. So bingo to so kina. On binga ngwa bi ko pona mweza ko pena ngani. Dikanda yo yo ya uraze yango. Iya tena makambawa na basombi pe. Moni botosu na nguma ya moto moto yake na ya uti binga na nguma na ye. Atina kati ya sake sasa kati kopo ya los. Me akombia ndengo kutoka kwa moto kwa pista liziba. Chu. Pa toke na maeme totanda. 1 2 3 4 5 6 4 5 6 7 8 9 10 8 9 10 boni. Omoni kozoka nyenzo kanozo sumuka. Somba na posembo zama mopapa waka na muke wana. Kolesa bana biloko ya masumu te. Motakia zo mirimiena na motema kana mizine bina sasa katika kwa na saki moko. Mena ya koteka ngabi ma 80 na sali perte ba dépense ko futa transport masu na ba document yo. Mama yo za bakatala yi. Aucune malédiction. Kola ndaba ko za influencer ba mama ba ya te ote. Ça comme la démoté mon nom de Jésus. Zamba linga biso ba secret ko na po bika na bonyos. On est ça va na biloko ya bina kilima be mokolo ngumba kiazo mirimire ya somba kisa sasa kati kopo na ye abike na kana sasa kati kopo na kuzo wache programme yo komia wakati ye bele ya ngumba na ukosa kaye isumu na miso ya nzambe. Amen. Soko salaka wako na bongo na motema zamba ya mbona kombo na Yesu. Ayo zate mama ya iya te sindo wa papa mama ya iya te basali bagaso ya ngelemo we ozobenge yuma pesa na mwana ya nzambe yo ebite mbongo na pesa ka badimu pesa ba collecte mais yo ubi yo kosi nzamba kolanda yo. Amen. Balance la juste. Vous l'avez bien. Mais tout le monde est au moteur soit na balance. Ataba na balance mais azotaba na ténèbres. Amen. Tobi fausse balance et ça iniquité. Or ténèbres yango de iniquité. Amen. Côté kamabe kokosa bato. Amen. C'est balance ça balance ya sona te alokuta. C'est que moteur zo na balance alokuta zo mezi na olenge na ye. Na makanisi na ye. Na ngala bali na église wazo te makanisi ya bomoto. Fausse balance. Amen. Et là pour tout ko so tsango liko na messe. Tuito yito cha baba dia connaisse awa pocha na balance. Amen. Kola nangaya. Tulingo topo na mama dia connaisse. Topo na diacre titulaire responsable. Na ba diacre adjoint. Tozo na balance. Balance la parole de Dieu. Amen. Amen. Taka ponaka ba diacre ponaka basi. Basi bazate. Pesa la kimba na na santimate. Petit na ngamo kofi na tiepa jana kama balala tolika kawani. Bongo te. Il faut un homme rempli du Saint-Esprit. Un homme sage. Asa la paix qu'on nomme, on confie charge à diacre. Et ça va petit mon kofi. Soit gaillé. C'est dans des mots. Va petit mon kofi. Même petit la consécration du ministère. Petit mon kofi comme ça. C'est vrai. Petit na ngamo kofi. Yaka petit. Il faut soutenir les gars. Nazo pesa to tshila bitu maboko il faut tshaka poa. Ba couvrir on a nini? Moto akosunga ya tomboli ya simbi azo secourir yo maboko ekolemba. Amen. Amen. Tena maboko le bia kotika yo pay. Mais dikanza meta soutenir yo. Kozamba le bagate. Amen. Satime ko tumi ngakani ba assemblée de saints. Amen. Moto shamba tarashera. Ministre de Dieu kapé docteur. Atuwaka za docteur ndio kwa docteur ya monga ngezane ni titre ya lokumu. Na kwete kote angelema tawe akomina velo na ye docteur. So komina mashima twazo ni docteur nazoka ngana ni docteur ya nzanga. Ukomimi ni sena kati na kinga isala. Yesu wana mwalimu na lolendo. Ama takona shere hapo. Mama na ngai. Sombere suka abisanga. Bosoto likuona bosoto. Amen. Kai na
mosusu alisingana kote shira kana deba makazi frère deba frère tomoni ba deba ko ndenge nini vraiment oza itina mosala ya Nzambe oyi ko za la connaissance mais poté eza la ko mosusu amen kozwa message ko transmettre on va comprendre penser écriture eza la ko mosusu oyi ko za na oté na koyebi oyebi na le pourquoi le comment comment il faut la grâce amen abina ko mata na ko déjà démontrer na ko fidèle ba vie boso sili biso to sili chere ko to na mata amen alingaki prêcher sur mokanda ya nani ya Esther histoire ya Mardoché ba kona Aman amati la chere yewa comme il a vraiment l'autre ko panza ba écriture to ko déchirer bandi ko bi ko ça tindi nzembo papa to kote bona botaka écriture mote ya kuzarusu mokanda na Amani mote atali maya lesili donc mokanda na Amani mote zo mokanda na Amani papa mokanda ya Amani ta yebi bible ete yo zo mokanda ya Amani église ba kimia na Genèse dina moni seli mokanda ya Amani za papa mokanda ya Amani za la kate anza na mokanda ya puti papa kitana se bakiti si na se mote mosusu amati boyebi ezalaka kote ya te kote ezalaka ko mosusu amen so église ekomi na vie ya kontriaka ministre okomi na bato badisciple nsima na okomi na balasi ya mabe amen tika nzambe asoutenir yo ata bato barejete yo bien aimé dans le Seigneur okende liboso amen azotambola na fausse balance a dit le mauvais enseignement pourquoi bato balonga dans la justice dans la lumière bazonga na ténèbres amen bazonga na molili balosambo na bikeko amen yango na lobi bien aimé dans l'église des saints nyonso avant même obala tia na balance obali selon sentiment na yo ndeko na ngai ya mwasi to pe ya mobali na koyebi so obali na mawa okoma abonné ya baparacetamol na bameprobamate mpo okoalaka pongi malamu te makelele mwasi akomi lokola monzoi na chambre soki asakaki kanda abandeli oyo kobandaka bokoti na litoi pongi ekokima yo pourquoi osalelaki fausse balance na libala na yo amen kobala selo critère na yo te balance selo critère ya balance mon frère dimana amen kolanda babumba ezotambola tambola wa te babumba ezolekaleka wa ebele omonika nzoto etondi olingi nga na bala kaka mwasi atondi mwa nzoto aza mwa ndenge wana nsima boye azala mwa taye ya boye okokweya likolo na mokomboso olingi osala makelele mwasi asoteli oyo deja beku afandi wana na bele mangumba ya moko ozokaa mwasi abeta mobali lokola mwasi jito baseka bambuza mbuza aza awa te baseka mbuza azaka grave bango te batango balikeba discussion okamaka bacoup de tête oza na se tellement afandela mangumba olingi oyima banyatio maboko lokola mokomboso obalaki selon la balance te amen nasokelaka na ata makasi nasala lobango awa adata azalaki na susi ya mwasi azomona nyamanyama na mwasi na ye mais azalaki ezala nano plan ya Nzambe azala critère ya Nzambe pembe kosa yo te yolingaka nde azala mwa couleur ya pembe azala mwa te moko lokola chocolat bate afabrikation ya chocolat mpe esei voilà moi ça coûte fort de terre on dit kaka chocolat on dit que fort de terre vous avez pas essayé mais fort de terre on a comme si moi motana ngo ngenga bakasi si moi si ndio fort de terre tango mendo sukule longe moi ye ndio yo baby ndio ba terrible ba facilité na kambo ba fort de terre on va peut-être mettre ça dans le poste côté ba kisi Jesus qui va bala yi pour faire qui pembe wa la fabrication mais ata panda na ye calme aoze la Nzamba pesa ye mwasi akipa défilé te nyama ya fiere pe tambola
nchakupa yako leka na wewe fiera wana ende mwazine njoto na mwasi ya mokeza suna mokilite mitaba facilité tâche motonyos bakomi kometa bakisa koma monene kisa bangulu komi ya batolero pas ben njoto omona ki moto kaka nini hawa jeudi hawa moto mese muke kalo bila ndi moto bibi hu ole nini monene uti wapi abeti bakisi na bangulu ye paza na njoto anga otambola azode na wakola njoko keba komise na ndako ekonomie za bakate alingi mo $100 ya salaire lelo isi la pepe lelo lobi kasi soki mwana abeli Jobusoko tene langa isa kena kabongobo azara ina ekonomi te ayi baka pe lobi te frozo na mbongo ne kabi papa mbongo se siri $100 de nini $100 makolo mabesila osaki na ngoi nasoma ki mesh nasoma ki fadete nasoma ki rouge à lèvres nasoma ki jipe ya boye nasala ki boye mbongo esili wetika na sema de kopa laso fro ligolo ba coup de tête ewa mes frères soki moi sabi ko gérer mbongo te pese mbongo te amen. Oh, moi, ça va salaire à mobile. Oui, les a bien. Il va payer $100. Dans 2 jours, les 6. Après, ça va y avoir la gamme. La commission de salaire, tout ça qui a $100 à Goyo. Mais la batterie, ce qui est collé à Bimisi. Nous allons poster les Égypte. Zoa ya mwana kedo so magic. Aussi mais souvent on a gâté. Parce que va y aller à monter. Zala économe menandako. Ata bala dépense kama on kuri obiso azwa. Mo bala tena confesse de pa na yo. Papa boko za $100. Bate la toja mu mulute. Zoa no 50 wana. Tuso matiko pa los. Moi les para fufu, moi mafuta ezala. Oyo to batela ekosoza makabo mosusu. Amen. Moi za la gate bongo. Mais yo go za nchoku lelo kaka. Yo ko kufela ka nchoku. Debo mo bona misuli na njoto, opai na move na pule ya mabe okolela. Amen. Ok, teni bosote poso mata velo avec un problème pose dans l'économie té. Comment il faut dans la balance? Au bali libanda la balance, ok, doit embrasser nyama ya sam. Frère, on dehors assemblée des saints. Basi tu vois les kaba ba nyama. Amen. Attends, limite que nyama dimina ngelo moti. Tu vas ba homme animal. Nyama tamba la bolumba, bataka tamba bolumba parce que boka kasoi na bolumba. Amen. Eza mboya mwasi. Oka kabulumbu soni. Taba ya mwasi oka kabulumbu soni. Soka ligia sangana ata na kati ya batu hao. Basema kabona bangu. Netaka silelo. Sipasi banyana bazali. Bakubi mwasi na sipasi makemba na zamba. Sonekia hata nyama. Amen. Na masuba na nyei. Est-ce que ça penza ikiramu ya bomoto zana mayadi ya bomoto? Bonyama na kati ya mboka 50 mais pas tonde bango na pesa otoliki so likwe bala bango amen japo te ma completa ka pe yonte pe ma lo lenda ndele kakayo so il frère tunya le frère ba frère tana achaka bosho ozo iko cha bosho te mama liko ndana iza chiko mondeza amen okay ko bala pe kuna ba bole kale ka woke ko kufe la boxer banjo kosa bate wena lo sanko atala tasha noir na lisu c'est rien au porte de betenga dans la côte là la petite porte Jésus est de qui vient bata pour dire on parle qui demande à balance amen di bala na yo nyoso yo kosala peser à la balance et ça juste et ça di banda tika amen mais diable attend la fausse balance pourquoi a détourné bateau azoana molili azol sa tukana na iniquité kokomisanga bateau kofukamelaka bato okumamelaka bato tozonga na baisege tozonga na baelisi na loketo tozonga na makambo ya mabe moto moko elisa kati na biso moto alati banjete na loketo azali andima awa te olati banjete na loketo inikite amen baeglise mingi na baintere na baeglise abongo eza komona sera ye na mwana na eglise tala banjete na loketo okaa banene bamayaka c'est nini oyo ombuka biso kondoki eza makasi nde tokangi mwana mpo bandoki bamona ete nani na banzete nzete okanga moto ndenge nini ozala yo ozala pouvoir likolo ya nzete nzete kanga yo longola yango o papa ezaka nde bokoko kasi na biso toye mpo na kolo bokoko ezali nini ekwei
Amen. Bokoko eza contraire na balance juste. Tobwa kango. Amen. Tobwa kanyo sauter. Nous avons tout le monde qui a big baba. Tout le monde qui a bambole. Quand il faut faire ça, taba misat. On l'a regardé dans bokoko. Yango longo lango te. Bokoko ya mabe wana ya kukumela ka bike komanzete. Ya ba ifese. Sowe bi ifese. Bambole bazate. Ifese ke kulobaka. Eke kwetambolaka. Yakenda ko bundela pe bato. Amen. Ayo gasoni ani. Ifese na bambole ya. Oya batopoke na bundi, oya bamengana oya za la soki nini, oya soki sisi soki nini aza. Esuma ko mokuse wo. Nani? Oya biako. Na kio kuta mona bolama wa frère. Teke na mboka wana bato wana ba sisi. Ba esprit na mikuse, tina église bazalie. Ezo violer bana ya bato. Mais esprit et mona kati ya mboka. Okena nzira baye bloquer nzira na baye. Aza babi ata mokuse boye suki ketisi bazo beta suki binasi na mukongo na. Kabe Papa oka yo wana biba bisaka motei tengo te simbinga ime. Na zakate na baye sisi. Na ana bango baye sisi sisi. Ndeko sala bango ni. Ote baba tela kabiso na libota. Basala kabanga bi esisio moto esprit batela yo. Kibito ko na pouvoir de coller baye sisi. Zongi sa bango bwaka bango to bwaka bango na mai to tika bango et papa to bwaka bango na mwande ba evenement azwe na kaba isisi nini kasa motoba oh kaso abi papa ya ngonda so ta evoke na bana kwa kona ba bimele wa siko ilanga na alimeli to tumo ba isisi ya ali temo ko bwaka na belewa alimete tuato mais ensemble na keso ni 6 ans na église na ba isisi amen est-ce que ba ko tamo na kati ya mboka ezande yo tamu se bango abito zende bele bazia wande bele akote na mwasi na chambre azimo bana bwake na mabele afiole mwasi ya watu amen nyoso tokosala tolandela balance watu na wakendo suka amen na libala ozanga balance te bon moyen za la molai balance za la koteka na yo balance za la juste losambo za balance juste kosambela te koya tomona litambala tomona bosho kitoko fandi awa lokola bosantu mwana ya Nzambe mais soki komi 19 olongoli poso ya bosantu olati poso ya ndumba olati poso ya kuluna bandi kobeta batu obeti pantalon obeti mini jipe ebi na otambola na centre ville na moni ser moko mpenza bwasi abeti mpenza kola ya noir esere nzoto c'est comment apodier soukiawa ça pambi monoko na ye bonjour papa na taraka taille ko na ya taille papa bonjour naki bali wa seke bio papa peso mbote siko tano tengo lati ba automa na ba paye ba sekai na leki simona okuta na église papa peso mbote na bina dima mbote na hotel ndiko lata kiwa na dima mbote na je vois qu'il est tellement mobile. Ça se continue au bien l'église, tu vois qu'on est dans l'église. Oh papa, mon nika c'est biso kasi. Tu sais pas bateau na kokili. C'est aussi moi bongo te kasi. Kasi sali nini? Ozaki mafuta kumi za Nzambe. Kali na mafuta ya kabina sitroko za kalo poso kitoko. Nzamba kotombola yo. Pona crise ke noteka nzoto. Amen. Pour la crise de l'hôtel Kanjoto, faut se balance. Na assemblée de ces balance za la kitoko. Matéa, quoi il s'aba apôtre na ba prophète. Kolata, balance est juste. Kobina, balance est juste. Amen. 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 Obine la biso qui fali pour ba wa te. Faut donc contrôler na mabina. Mabina comme la côte na assemblée, c'est mon sous-auto, te ba bise ke otite. Et on dit wapi? Mais on a copié quelque part. A copié des âmes à bêter. Mais bien c'est dans le Saint-Esprit. Regardez la copine de la bango. L'enfant d'Akali qu'on a battu, vous avez battu. Autant on a compté d'awa. Là on a pas distrait bango. Il a distrait moté là. Amen.
donc nafandaka zero ma na bate nde nabeta jipe moko ntango nobina wana ningisela bango bakoyoka kalema omonaki okosala bien opesa mosali aza moniki olongi me keba amen nzaka abutelaka baserviteur na ye ntango ozoluka ye batata kobina koyembesa selo balance me moto ozoka koyemba awa yembela biso selo na balance amen amen ezala bazemba boyebata eza selo balance boyeba biso bazemba mosusu awa boye tozoyeba motu te na mokila te moko ape mote ipi ndenge moko ata okutaki na mosala akota na kati ya hotel obengi osololi na ye omoni basali nde bazalaka basali moko bandumba sela bata na hotel ebi kote ya deser songo ye mpe bamonanaki na ye sere patiaka elongi na mabele na se boye o papa eza matei oti na nzambe te sela matie 18 amen epase ya mambusi seli matie 18 awa soko matie awa ainsi dit l'éternel nzambe nde aloba ata omonaki phrase obeta tirbo kingi zododo supu na tolo ndenge pembe lisungai bafre bokomi komela masanga bokomi komela masanga tokotya libanda église te bongo te lendisa ndeko na yo soki atiki oganye ye olope asungi ye meta okomi kotalika mona mote oleki nango na chair ekomi problème awa eza compétition entre batei na bandimi amen me tosunganaki tobika taso yokangolami na ekombo me yakangolami na yo yakangolami na molimo ya lotongo me yo oza na molimo ya kotonga amen tosunganaki tokoma na kokoka biso nyonso eza kobakela na bapanzi te pasi bokoyeba ndumba solo ya bondumba mateya moko eza ata na mungu na kati te amen ntango ozoretrese ndeko ifoza na douceur keya bokoya na kati na piège te sero solo mabe bondumba lokola mbwa moko boye mbwa ya mwasi yo bondumba okozwa sida ntango bondumba olumba esolo bongo te avec douceur amen pona koso tenge wakana suka kake nyonso tokosala na selo na balance juste monguna bimi na iniquité na ye aotambola na fausse balance soki bangomba ebela yango nde oyo edekolama te ya lokuta makanisi ya bato mais météo to conserver balance ezalaka toujours juste na baagissement na baréaction na kobala na koyemba na kobina na koteka tosalako conformément à la parole de Dieu. C'est ça utiliser la balance juste nzambe alike bomono ekozala molai seko kozwa vie éternelle soko oseli balance juste kola pambalite na yo na kombo na nkolo Yesu Kristo ozo esika na motema mpe na bombo na yo ebota mbuma ya boyengebele mpe ya kobongola motema au nom de Jésus Christ amen.